bino mbote na bandeko yonso bomeseni kolanda biso awa na République démocratique ya Congo mbote pe na bino bandeko yonso boyebi bongo kolanda biso na nzila ya internet pona mbala yoko lisusu émission baindo bola mukato meseni koloba ekoyaka o mabota mabino na ntina se yoko koluka kotongisa conscience ya moto moindo na nzoto ya moindo po utamwa ntango moindo azeko tambola na kozanga conscience yango moindo alei na fulu yango moindo alati na basufatuma ya tombola na mokuse tolobi moindo mobola ya yambo nzoka nde ye moto afandi na mabele ye etonda nkita talantina ne songia nzila mfumu kusukia munzala mpanda na ngola baye lisusu bongo kokoba misala ya 1921 ponini te bangunza kati na religion africaine tolobi vutuka mfumu kimbangu kozongisa lisusu moindo na esika bungela talantina manaka mabiso mabiange mibongo baindo bolamuka tokolikia lelo mokolo na mokolo kolala basanza bambula pe mikolo 97 ans uta fumu kimbangu asalaka bongolo sambo na mbanza nsanda epai kanya tika bandaka tope bilaka mokolo to ndelo ye bisolo poso moindo esengeli kolanda tala ntina ya masolo na biso ma mokolo molelo awa na mongo Congo siège social ya religion africaine tokolikia moke tokolanda interview ya nesongia nzila fumu kusukia muzala mpanda na ngola na kokoma na bango tokotuna bango mituna ebandeli basangena kibongo mokolo ya 99 uta mwa ntango ekomi le 10 septembre biyano biso tobombi tokosenga na nzila ya bilili nesongia nzila nde bapesa biyano mpo nini te tokoluka bangunza moko iye bauti na bisika tozena bangunza bauti na eteni ya mfwa tope Congo Brazzaville tozena bangunza bauti na eteni ya Congo Angola tozena bangunza bauti bongo eteni ya este tozena bangunza bauti bongo na Rwanda tokolike kosala kabino motema sopi sosoko totangi Rwanda bangunza bauti na eteni ya Rwanda bayeyi kosepela mokolo molelo mpo nini te na kati ya mongo Congo lelo bato ya église de Refeuille bandeko ye ya katolike otolobaka bakristianize mpo nini te baislamize nsima ya komona ete fumu kimbango ya baindo banso lelo tendance ezete oze christianize okomaka yango obotamaka yango te moindo na christianisme existaka te oze islamize okomaki kokoma obotama yango te mpo moindo na islam existaka te banso lelo tosangeni mpo ya kosala losambo ya 10 septembre 1921 yeba kolimbola kokanisa lisusu bilaka ya fumu kimbango tolobaki mbanguli mfika ya sweka tokolikia soko toze kobeta nkota yoko na bandeko bazene teni ya matalatala tokenda sika totala ekomeli tobokomi ya nesongia nzila fumu kusukia muzana mpanda na ngola lolenge kani bayambe mibongo na bangunza ya religion africaine bongo tokozonga mpo ya kopusa lisusu manaka tola mbote ni songi nzila mbote mingi bandeko bapanzi sango matondo tomoni lisusu lelo mokolo ya 10 septembre bangunza basangani lisusu mpona mbala yoko lisusu na siège social ya religion africaine toyebi te soko tokoki kozwa baimpression na bino par rapport ya mokolo molelo matondo mingi bangunza esengeli basangana kopamba te mokolo molelo bazali bongo kokundola eleki bongo mibu tokulikwa na sambo kuta wana na mboka sanda kimbangu apesaki ndaka asalaki ndaka ya mayema koya basengeli kosalema bayindo basengeli koyeba na bongo lelo bangunza nakokungelaka mokolo bongo bamonaki basengeli basala kosamba na bongo bisengo na biso ezali mokolo bongo bakokisa makolo nesongetila me kokoki ko retenir nini kokolo
bomeseni bozali le 10 na le 9 ezalaki mokolo bangunza bakutana mpona kimia. Kasi le 10 septembre ezali mokolo oyo kumukibango na Mbanza Sanga atiaki ndanga mpona biso bayino. Yango wana tokofundola mingi mokolo ya ndanga oyo wana ezalaka mokolo bosangana mpo bosala misambo, tosanganaka tosalaki misambo tokundoli mokolo moko na mobu moko. Nsima nango tokozonga na mobu mpo tokokaba libwana tuku mibale na moko oyo mokolo mosala oyo tozali kokumela Ndena bongo totiki esika na bangunza sida na CGK bakandidance ya Nelson Nyanzila ekotisi biso na sikisiki ya manaka na biso. Telema mwana Kongo moko mibale. Telema mwana Kongo tosangani na pasi, tosangani na bokasi pona konsomi. Kongola elongi ekuma makala pona yango tokamata lolenge malamu na kina akanguya nangosala
mambo ete bakoka kotia loyembo na ntina ya lokumu ya mvuluzi kimbangu ekokamwisa bino te tolobaka na lisanga ya futuka vana pambukila kati na religion africaine bato bayaka nde mosala boze komona wana bangunza batelemi balingi bakembela balingi balakisa esengo na bango na mvuluzi kimbangu mokolo ya lelo ndenge tolobaki oyo ebandeleze mokolo kwa mikolo nyonso te mbula na mbula mokolo na mokolo sanza na sanza elali mikolo mike 97 ans tolobaki mpo ya bososoli ya bandeko epai kani fumu kimbangu asalaka losambo na mbanja nsanda nde epai kani mokolo ya lelo biso esika tozali kolanda bongo matambe ya mfumu kimbangu tokokoka mpe lisusu kokita na se na ntina ya kosala losambo tala sika bangunza bazali kozwa bongo loyembo balingi bakumisa lisusu mfumu kimbangu na baloyembo totiki esika na bilili tolanda na ino loyembo ye bangunza balingi bakembela mpona lokumu mpe monene ya mfumu kimbangu wana epaikani kozali koyoka loyembo ezelilaka na kati ya loyembo ye bangunza bazali koyemba eze loyembo eyembamaka tobilaka elakaka mfumu kimbangu mayele ya mokili oyo ya loposo pembe makosila epaikani mayele ya bangunza ngunza nde akoyangela mokili ngunza nde akolobela mokili mayele ye bato bakei kozwa na mikanda mikosila mikokoma pa wana bilaka ya mfumu kimbangu tala loyembo ye bangunza bazali koyemba suka sezi suka ngunza kalozei ngeta wana boze koloka loyembo na kimia bangunza ya religion africaine baze kozongisa matondo baze korapele baze kozonga lisusu na maye mfumu kimbangu alobaka bilaka ezekaka te na 4e président lelo botelemisi lisakoli lelo botelemisi mosala ya mfumu kimbangu kaka be na bilaka ya 4e président alakaka makambo mike alobaka mayele ya mokili oyo ekosila alobaka esika bokosukela nde esika mosala ye kozwa ntina alobaka mokolo moyindo akomiyeba akosala bengunduka ye kokamwisa mokili mfumu kimbangu alobaka ntango moyindo akomiyeba moyindo akokoma mondele mondele akokoma moyindo mfumu kimbangu alakaka président ya yambo président ya mibale ya misato ekani ya mine mfumu kimbangu alakaka wana bangunza batie loyembo ya mibale biso bangunza mpe ntango ye tozali kokamba tolala esika moko tolamuka esika moko bongunza ndako yangela mokili mwana ngunza ndako yangela mokili tolalela esika yoko mpo ya makanisi molinga esika oze yeba ete eleko ye eleko ya bangunza ekeke ya mine to 4e génération mfumu kimbangu alakaki akosala na bilenge yango boze komona bangunza nyonso bauti bipai na bipai baze bongo babilenge omonaki bongo na bentofi bangunza bauti mshwa bauti angola bauti mbonga bauti matadi to na mokuse moshindo ya congo central pe congo este bango nyonso bilenge mpo ya kokokisa bongo bilaka ya ekeke ya nini wana loyembo eze kosenga biso nyonso na afrika ntango ngunza akoyangela bongo mokili ngeta wana loyembo ya bangunza loyembo ya bangunza eze koningisa awa na mongo kongo siège social ya religion africaine alobi ntango ekoki sikoyo nakende komitika ntango mpo bakanga ngai ekoki nde nakokanga nga nzoto na nga bakoniokola yango makasi mpenza bozoyoka
bakonyokola nzoto na ngai makasi po bapekisa maye oyo na ye koteya bino. Bakonyokola nzoto kasi bakolonga molimo te. Bakonyokola nzoto kasi bakolonga molimo te. Soki totelemeli na esika wana, convocation kaka ya la police na susiat soki eyeli yo ozalaka nanu ndenge ni mal à l'aise. Siko ye oyo azoyebisa bato ye moko te ndenge naza boye kala te nzoto na nga bakonyokola yango mabe nandimi andimi mpo na bino baye ekozwa ntango molai nzoto ekonyokwama kasi bakolonga molimo na ngai te. Po mondele akosala maso po azipama ye toye na mango. Nsima ya konyokwama na ngai bongo tokokoma na ntango ya babonsomi ya Afrika. Badirige ya yambo bakosalela na bango kaka mindele, bakoteka lisusu mokili ya bayindo mpe ya mindele. Bana ebele ya bayindo bakokima mabele ya bayindo mpona kokende na mikili ya poto. Basusu bakozongela na basanduku. Bosala makasi mpona batango yango boteya bana na bino minoko na bino. Boteya bana na bino minoko na bino po ete na batango yango wana tokotinda motangisi mpo aya kotangisa lisusu bayini. Tokozala mpe na buku na biso lokola ndenge bango baza na buku na bango ya lokumu, biso mpe tokozala na buku na biso ya lokumu to buku esante. Nsima ya bamikakatano nyonso, nsima ya mote koteya bato banso, nde bongo mokonzi ya nguya akoya. Na ntango na ye ekozala somo. Popamba te akoya na bokonzi nyonso misato, na bonsomi nyonso misato. Tango na ye ekozala matata. Boyeba ete mondele akokoma moyindo, moyindo akokoma mondele. Bokoma kotanga buku na bango wana Bible. Poko yeba maye mingi mabomba mikuna o bayebisaki bino. Po moyibi esengeli okanga ye kaka na eloko oyo ye ayiba. Bandongo te nde nsima nango asilisi kolandela mikakatano nyonso ye amonaki to bango bamonaki liboso na bango boye. Nde bamilengelaki mpona kosala losambo. Losambo oyo ekozala na biso kobanda le 10 septembre wana bango bazosala losambo wana te kino likokisi ya bilaka oyo kumukimbangu batiaki. Bandongo nke tozala nanu na mbanza nsanda
le 10 septembre biso nyonso lokola tozali awa soki toza na mbanza nsanda le 10 septembre Kumukimbangu abandi koloba yo koza pembeni ayebisi yo ete nzoto oyo bakonyokola yango makasi elingi ekota na minioko yo oza pembeni soki ozalaki wana olingaki kondima to koboya Kumukimbangu alobi mundele akokoma mwindo mwindo akokoma mundele alobi te bapapa dia ngenda bakokoma mindele me alobi bayindo ya mokili mobimba mpona kati ya masakoli na ye alobi na ye kobikisa milimo nyonso ya Kongo mpe ya bayindo nyonso balongo ke soki yo ozalaki na mbanza nsanda Kumukimbangu azoloba bongo oza na elikya to olongoli elikya na etumba Kumukimbangu alobi ngai siko nake kokangama balingi babanda konyokola ngai bando soki tozongi lisusu lelo na mbanza nsanda kolandela masakoli ya Kumukimbangu oyo bango basalaki baye kobakisa ya 1944 Kumukimbangu alaki balongo ke alakaki mpona bakonzi ya mboka oyo ya Kongo o masakoli eza mibale oyo wana alobi bakonzi na ebandeli bakoteka lisusu mabele pa ya mindele bongo nsima nango nde asali mpona Kongo na ntango ya mokonzi ya mine bokomona maye na ntango na ye mowumbu akozala te na ntango na ye tokozonga na bokoko na ntango na ye akozwa misolo ya ebele balongo nke soki totali première occasion ya misolo wana euti korate 2007 parce que pardon bamindele elingaki esenga badédommagement vous êtes d'accord erate wana maintenant mesili te po 4e président aza nano ake te mundele auti Berlin aye kosenga pardon na nkambo ye azo représente badirigeant européen te parce que il fallait badirigeant européen bayame azo représente Europe ntango ayaki alors na nkamba mayema alekaki bakoko ya papa ya Kumukimbangu bazalaki biso tozalaki distance malunga mwana magabu ka mwana donc soki ekoki nde ekokisami soki eza ndambu ekokisami te bongo donc lokola mundele wana yokaki te mongongo ya eteni ya molimo Kumukimbangu pardon wana mpe eza te réhabilitation Kumukimbangu ezali lisusu parmi barate kasi chance ele oyo eke kondima fausse réhabilitation eza kaka ndambu ya nkamba ndambu ya mokoto lokola bakotaki te réhabilitation esalemi te ele spirituelle lokola mpe azalaki associe te pardon eza te mais tozoriske kaka na barate bongo na période ya 4e président ake koprêter serment na 2011 na bokoko naki mundele bayindo barécupere situation wana te
sikoyo tozozela centenaire ya 2021. Mundela a préféré président Kabila en tant que 4e président à Longwa. Hein? Pour ceux qui ont Longwa, pour nous calculer les salines, le pessimiste boulot. Mais condamné Kewa Ngekakon. Ya kimpavita azama yele makasi koleka. Sikoyo tangu Mundela azosala ba menace bayindo baza ko appuyer Mundele wana. Le 8 Mundela bongisi carnage na Kinshasa baboma bato butu ya le 8 kolamuka le 9. Boye azwe l'argument na ye. Kasi tata mokelo yalingaka biso mingi. Fumukimbangu oyo azali kotata mokeli epai na biso bayindo. Encore une fois amoni lisusu kaka bozoba bayindo ngambo ezali alati président Kabila alobi échoué se makambo monguna kombone kaka koyoka soni bimisa ndeko Shadari. Encore une fois Mundele a échoué. Si quoi azozelela biso selon ye le 23 décembre. Kasi biso tolobi boye aze. Le 23 décembre, ce qui m'a belé Afrique est à Mundele. Les notes ont kundola le 10 septembre. Ce qui n'a pas le 10 septembre, Kumikimbangu, à Kabaki Nzoto Naye. En 1921. Les noms ici sont au Kabanzoto. Et les hommes au Kolo ya récupération Nzoto. Yango wana ebalani lelo na bandeko na biso bakomeli biso mpona ndeko Shadari. Candidat dauphin le chef de l'État. Biso na aile spirituelle tokoloba boye elonga ya président Kabila kobanda le 8 liboso ya Mundele kobanda ntango akota na bokonzi ndenge alongaka bango kaka ekokoba kaka kolonga bango. Nakokambemi ya mfumuki yango wana bandeko baza koapuye ndeko na biso Shadari, baza koapuye ye mpona victoire mpona elonga ya FCC Front Commun oyo esangisi bayindo baso to mpe bakongolais baso mpo balobi Front Commun pour ok mpona bakongolais nyonso basangana alors tokosenga Front Commun balongola se oyo ya suki batya ka
Ebongo, bandeko na biso, ngope batie coalition. Ce qui te sangane dans le front commun. Bonne victoire, Yana. Victoire, le président Kabila, du colon à Bamindele. Donc, président Kabila, l'homme à Bamindele. Yangwana biso, tozo ya mabino de Sengonioso. Parce que teni oyo ya victoire ya ndeko Shadari tochango victoire ya président Kabila. Kokamba ke ye moko nanu ndeko Shadari na mokolo yango président présentaki ezalaki nanu pa monene ya victoire na piège omundela piège. Parce que na Congo bayebaki te bozalaki kidi baba mosusu mindele babongisaki nini poto limbolela bino ya botozonga susu nanu na kumukimbangu na bamindele mpona le 10 septembre mindele babongisaki mokolo yango batiaki deja bato na bango awa na Kisasa soki kaka président Kabila miprésente mabutu mobimba bakokoma bato somo awa na Kinshasa manaka na bango ndenge ezalaka comme ça na ntongo ntango tokolamuka bibembe partout nzoka président bakotika te baboma bato bongo ozolanda akotinda sikoyo bapatela bato bango bakoprefere ka présence kaka ya bajipe ya bajipe wana babandi makelele na mokili akabila bomi bato na Kisasa po bino bodécourage. Alors nous sommes président Kabila bien initié, bien Fumukimbangu, c'est à la Kayeta. Tala. Déjà, nous y avons là qui bango avant. Pour bango bakosaka oppression na bango. Ayebisaki bango à respecter la constitution. Bongo. Élection et Kozala. Vous quittez mon thème. Vous piégez à dépiéger Bino. Comment alors, va calculer comment qui a revoir. Ndenge moko calcul il y a le 23. Et bango balobi lobi trop. Biso tozongi na bango le 10 septembre siko bino penza mindele bobomaki bonyokoli biso boteki bato kumukimba makabeli bino nzoto na ye lelo lisusu boye lisusu botala batre po bosusu boye lisusu alongoke Kumukimbangu na mokolo yango ayokaki pasi ya ignorance ya bayindo mpe bakongole na ntango wana alobaki
Kalongo Pierre, mokolo yango Mbanza Sanga, Kimbangu Sima, ya kosala masakoli nyonso bango basalaki na pasi na motema ya komona ete moyinga aza na koyinga nde asembolaki miso epai ya tata mokili abikela mokristo mpona kosenga epai ya tata mokili yango wana biso lelo ipumuki mbangu nde wana moko na moko tokozongela maloba mayebi no mpumuki mbangu kolobaka po ete elobaka bino eza na nguya mpe na bokasi mpe wana ekosala lisusu ete loposo pembe asosola mpe ayeba ete ntango ezali lisusu ntango ya konyokola nzoto na bino te ezali lisusu ntango ya konyokola bayokisaki na nzoto na bino mpe bazali koyokisa bongo na nzoto ya bayini nde bongo biso tozali bongo kozongela elobaka bino na nguya mpe na bokasi na bino mpe na nzela oyo bino bopesi biso kolobi ete banso tokobanda kozongela maye biso tokobanda koloba na nguya mpe na bokasi na bino tata mokeli ebandeli ya kozala na biso tosengi na bino bilima sambo bayeba kovandaka na bokonzi bwa tata ya nguya inson tosengi na ebimeli ya moi mpe bisika moi akolalaka tosengi na monyele mpe na ngele tosengi na bino tata mokeli wa biso tosengi na bino tata moyangeli wa bato tosengi na bino bilima bya mabele mpe bya mopepe tosengi na bino bilima bikoyangelaka mai mpe moto libeli balakisa biso mabele na biso tokende totikela bango azonyokola biso kasi moto wana alobi yo moyindo yeba mikoleko ya yo kokoma lokola ye ya kokoma lokola yo elingi koloba yebi libomba mimoko bongo siko tokotuna ye te tokopusa na pembeni te oyenge mitya na biso toneli pasi mpona mbowumbu tozoluka bolamu kasi alobi yeba na mikoleko ya elingi koloba yebi maye makoya topesa ye confiance lata ye na mataron
osi olata ye oza na ye na ndako na yo bakutaka ye soki baye azalaka oyebi bakelike bayindo soki oke na bible yesu akoyanola atindamaki kaka mpo na bana ya kasi soki oyepa ya nkumuki mbango alobi mundele akokoma moyindo moyindo akokoma elingi koloba yo moyindo kokoma mutu ya ti koko na nini otingama ta simbo na loboko botambolaka na ye po yesu nde bozoswana mundele elingi amonela yo mundele elingi asakanela yo olataki yo na tolo beka nkumuki mbango bino bolobaka nini ya yebiso kobanga te nayebeli bango na bombaki yango nayebisaki bino boye ata basali ata balobeka na mafongo bino boye makabila ya lengo bolongote tolongola kozoba osiko tokoti na ntango yango oyebi olembisa nano osiko tobandi na bakoral nyonso bakoyembao na miziki ekobeta nyonso bakosenga biso boyebi esengo nini esika nini esengo ezali boyoka kaka mpo na mfumuki mbangu kaka me boyoka esengo yango bino bato bobanga bino te me bo bazoyoka na libanga po bino so bobangaka mbele botondi awa te po bino ya nguya ya bokasi Makondo, toze pa na biso, tobandaki tangu tobandaki, tokosukisa tangu tokosukisa. Sikoyo, bolandana. Balongo ke, mokonzi na biso alobi, Congolais aza n'importe quel peuple te. Biso tozali badescendant ya mpumuki. Oya yaya, na mbuta na muzee oku wana bayoki batomboki nini ozoloba babandi makita tarte jaune esimba te tarte bleu tarte rouge oyebi nayoki ababwakeli ngai awa penalti mpe likambo akokamwa moto akobeta penalti azongi nsima otala ndenge abetelaka ngo poto eza boye ye azongi nsima tengami boye palo yango oyo ntango ye esibika libela babekona ekenda koeteke koto soki mpe amour soki nini bango ka motu bayebi bandongo mpe ole 19 ole 20 toza na basomo nango te awa kaka toza kaka bato kutu bazopesa bango mwa ntango eza kaka mwa bandeko oyo oyo bazosangisa yesu na mokima osino te me pilipili ya moke ekoswa ekomona balongo te tolobelaka na nsima ndako te ofumuki mbango aza ya nsima ndako te aza ya solo nani azomona te nani azomona te awutobwaka bajeton soki banini bakaki esimbi ekosimbaka te ata basali nyonso yango wana le 10 septembre lelo na manaka bapaya biso tobeleli
tele masala musala na kati na biso ekobima biso tobandako kaka nyonso bakosenga biso tokosala po ete mokibango mayala kaki ezomonana mpe ekomonana mpe ekokokisama eske na poto bazozika te bazozinga te ntala ekoti te wana kutu ebambeli nanu bamoni yango te makonde mingi tolobaka mpo toza na biso fiere na mokonzi na dayer inisa mwa moke nakomba nkumuki mbangu ya namonina moko ya koyeba osukeli wana nakomba nkumuki mbangu Matondo mingi biso nguza mabia na nguyo mokambi ya kimfuka tinu na Congo meteni ya Bokangola na Rwanda tozali bongo mokokati religion africaine oyo basi ya Bokangola na fumukusu nation ya Nzila oyo bazali bongo mokonzi wa Rwanda nde bongo soki bomoni so présence na biso kati na mboka Kinshasa ezali bongo na Lulu oyo ezali koleka na kati lolenge oyo banso bazali bongo na kolanda to mpe bakolanda na bilili oyo ezali na ntina ya kokanisa mpe kokundola bongo mona 7e anniversaire ya baprofesi mpe losambo ya bato ya sanda oyo fumuki mbangu bayebaki na kosala yango bakende komitika bakanga bango na loposo pembe bango na ntina ya mosaba telemaki oyo ya kobundela bongo lobiko na biso bayendo matondo Matondo kasi lelo bolobi 10 septembre boyei kokanisa mais lelo ndilo mokili etelemi bato parmi banguza mosusu bakomi mpe lisusu konie elaka ya fumuki mbangu boze kobanga te lobi mpe lisusu banie losambo ya le 10 septembre mpo bangunza mosusu bakomi kowanga bilaka ya fumuki matondo mingi mpona biso ekokamwisa biso te soki bangunza wana lelo bakomi bongo na kowangana to mpe na konie bongo bilaka ya fumuki mbangu pamba te ezali solo kotalisa ete bazali kotatola nkomba fumuki mbangu kasi bangi na fumuki mbangu te kobilaka oyo fumuki mbangu nde moto asalaki yango to atikaki yango ebilaka ya fumuki mbangu tokolika ete lelo ata na mindele bayebi yango mpe baza na yango alors soki bango lelo bakomi konie yango limboli kalomake baza kotatola fumuki mbangu baye na fumuki mbangu te mpo soki ya solo baye na fumuki mbangu balingaki basosola mpe bayeba ete bilaka wana ezali solo ya fumuki mbangu bilaka wana bango bakobunda po ete ekokisama po eza bona ntina ya bonsomi mpe bolamu na biso bayeba mwa maloba na bangunza ye bamonani te mpe bazali kozwa kaka bokasi ya komonana te kosangana na ntango etumba esengi mpenza bangunza nyonso kosala matondo mingi na bandeko bangunza oyo lelo bamonani te eza na basusu bamonani te na mwa baregion ebele toloba bamosusu na ndenge te baza vraiment te elongo na biso par rapport a maître osala te ya na basusu oyo ezaki bamosusu banda bamboka bazwami biteni oyo bazali na maya mosusu oyo ezaki baki na yango nde lelo bamonani te kasi na mibu eleki bamonanaki elongo na biso mpe bongo na mibu ekoya bakozala elongo na biso kasi na baoyo ti sika awa bazoya bongo te poko bakosangana na biso na mabongisi oyo na religion africaine mpona etuma lobiko ya bayindo na kolanda bongo matambe to misala fumuki mbangu nde tokosenga na bango na bisika biso bango bazwami balongola nanu balolenge wana ya kimosulu balongola nanu bongo balolendo to balolenge mosusu wana pamba te babanda ngo mpe kala ti sikoyo ezosunga bango te mpe ezokomisa bango te na esika oyo bango bakandaka bongo na kokoka kasi baya biso banso tosangana elongo par rapport esika etumba ekomi tobunda po ete bilaka fumuki mbangu eza na suka na ekomisama nyonso mpona lobika bayindo kasi baoyo bakokoba na kotia bongo motu makasi na kosalela bongo kimosuli toki lolendo
baye baete lobi kokata likambo pe lobi bakozala ngambo monene par rapport ya mabota na bango bandeko batia na bango mpe na bayo bango bazalaki bongo na kotalisa ete bosangani oyo eza nde tina te bakoma na ngambo monene elobi na ntango koregrete epai ekomaka bongo tota matondo message moke ya bosukisi na bandeko ya eteni ya Luanda yeba yebi mpenza nkota yeba lobeli te matondo mingi para todos os irmãos angolanos, particularmente e geralmente todos os irmãos africanos. Sou muito amadelo apoio, o delegado-chefe espiritual do que invoca aqui no Congo, em Luanda, precisamente em Angola, porque estamos a trabalhar na parte nacional, que toda pessoa que é negro africano tem que saber, nós também temos a nossa religião, que é a religião africana, pelo caminho do Fumuquimbão, que é o nosso Salvador. Então tem que sair na religião estrangeira, voltar ou regressar mesmo na própria religião africana, que é nossa, para nós, quer dizer, nós começar a revalorizar aquilo que é a nossa espiritualidade, a nossa cultura, a nossa identidade, para o nosso bem-estar e o nosso futuro da manhã para ficar bem. Então, para nós, todos os irmãos africanos que se encontram em toda parte do mundo, também tem que procurar onde é que se encontra a religião africana, pelo caminho do Fumuquimbão, que é nosso Salvador, para entrar e combater junto para a nossa libertação e a nossa salvação do povo negro. Muito obrigado pela toda a pessoa que nos acompanharam nesse interview. Muito obrigado. Chamo-me Lourenço Macano Isaac, esse é o nome que me deram nos brancos. Em 2010, ou antes disso, 2008 e 2010, me encontrei com meus irmãos do campo e voltei naquilo que é o pensamento ancestral negro africano. E mudei o nome de Lourenço Isaac para Papai Lunga Macano. Comecei a estudar a lei da criação. No período que eu fui estudando a lei da criação, em 2010, compreendi a mensagem e me tornei missionário como Quimbão. Desde então, tive sempre dificuldade e problema de perceber exatamente como é que esse mundo foi criado, como é que o Pai Criador criou este mundo e as raças que existem. E sempre me perguntava qual é o nosso papel, nós como negros em África. Comecei a estudar o pensamento negro-africano por intermédio de grandes homens que nós chamamos de heróis, de Acordo Central Sidor, Lumumba, Kimbangu, Kimpavita e outros pessoas. Fui percebendo que, de facto, a África tem os seus enviados e tudo aquilo que nós fazíamos, né, seguíamos ancestrais europeus, não tinha nada a ver conosco. É assim que entrei dentro de mim, me encontrei com os irmãos Vamos, comecei a estudar a lei da criação. Em 2010 saí missionário e desde então até hoje eu vivo apegado a essa mensagem, que é a mensagem da salvação da raça negra. Só que muita gente tem percebido com muita dificuldade esse termo salvação da raça negra. Porque muita gente pensa que nós somos independentes, que já estamos salvos ou já estamos libertos. Para aquilo que é a chamada neocolonização, que é a mudança ou a nova forma de colonizar, o povo negro não tem percebido isso ou está alienado mentalmente. O que é isso, alienação? Nós, fisicamente, nos sentimos livres, mas espiritualmente ou mentalmente continuamos com os ideais europeus ou ocidentais. E no dia como hoje, eu não havia percebido exatamente o que o 10 de setembro significava, porque o período que se começou a instituir essa data, eu não me encontrava aqui em Angola, já havia saído, e quando voltei, falava-se muito sobre o 10 de dezembro, então houve aquela motivação por parte de mim, vir até hoje aqui em Mungu, Congo, perceber exatamente o que o 10 de dezembro, ou 10 de setembro, aliás, tem a ver com a raça negra. E hoje fui percebendo que o 10 de setembro é o dia em que o Fumuquimbão, não é, fez uma oração em função daquilo que ele viu para os negros, do sofrimento que os negros tinham, e a profetizar o que vinha depois da morte dele. Então é um dia bastante importante para a raça negra e todo negro tem que compreender mais ou menos essas datas todas que têm se passado, o trabalho do Vuvamo, o próprio trabalho que Nelson Gazila tem também para os negros. É preciso que eles percebam isso. Como não bastasse, nós lá na parte de Angola, temos feito um trabalho, independentemente de não ser um trabalho tão abrangente para todos os negros,
temos feito um trabalho significante, né, em espalhar essa mensagem para todos os irmãos. E eu e outros irmãos, e essa comissão que vem, né, temos a certeza que quando voltarmos, estaremos já concentrados naquilo que é a própria missão do próprio Kimam. Porque são 97 anos, né, que se passou, que estamos a comemorar hoje, e percebemos aquilo que foram a própria pregação do líder espiritual do que vamos, vem complementar ou vem nos aumentar mais força para nós concluirmos com a nossa missão lá em Angola. Matondo mpona kosukisa un mot par rapport à la jeunesse africaine oyo lelo na bamboka nyonso jeunesse eze perdi na Angola, awa na République démocratique ya Congo, Congo Brazzaville, Mali, Cameroun, Côte d'Ivoire, partout esika moto moyindo aze jeunesse eze sacrifié, abandonné. Moi liloba ya mokuse pona jeunesse. Antes de vir para cá, para o Congo, eu entrei em contato com o representante do jovem lá em Angola. Nós conversamos, eu coloquei certos projetos. A questão da juventude em África é um vírus que foi sucedendo de geração a geração. O que nós somos hoje é fruto daquilo que nossos antepassados tiveram, é fruto daquilo que nossos pais tiveram. Os nossos pais não prepararam a juventude atual, os nossos líderes, muitos deles também negligenciaram a juventude, permitiram que essa juventude entrasse na bebedeira e na prostituição, e aí perdemos. Outro problema que nós tivemos é que nas próprias universidades, nas próprias escolas, a história que foi nos ensinada ou que foram ensinadas é história ocidental e história oriental. E a juventude se perdeu nesse campo, né? Que não conhecia exatamente aquilo que é a história africana. Uma criança, quando lhe dá o nome de Cristiano Ronaldo, a tendência é querer ir para a Europa para perceber exatamente ou para conhecer Cristiano Ronaldo. Mas quando ele lhe dá o nome de Lumumba, ou Savimbi, ou outro nome, a tendência é querer estudar exatamente o pensamento do Lumumba e querer perceber o que o Lumumba fez ou o que o Savimbi fez, por exemplo, no caso de Angola. E ela aí vai começar a nascer, ou vai começar a crescer, aliás, com aquilo que é o chamado nacionalismo. O que é o nacionalismo? O amor pela sua nação. O patriotismo, amor pela sua pátria. A juventude africana, no seu todo, não interessa que Estado é, Angola, Congo Democrático e outra, é uma geração perdida. E nós temos tido algumas dificuldades, não é, de levar essa mensagem à própria juventude, porque a juventude está alienada mentalmente. Ele pensa que aquilo que a Europa faz é melhor aqui em relação àquilo que o africano tem. Porque é um negro que está perdido, sem saber de onde vem, quem é ele e onde vai. E essa mensagem do Vamos vem exatamente para despertar todo africano, todo negro, jovem, e qualquer idade que ele tenha, de se conhecer a si mesmo e tentar fazer alguma coisa para si mesmo. E eu apelo aqui à juventude em geral, que se voltem naquilo que é o pensamento negro africano, voltem naquilo que é a própria autenticidade negra africana. Porque nós não podemos, nesse momento, competir com a juventude oriental ou com a juventude europeia, com o pensamento que eles nos trazeram. Nós devemos competir com a juventude europeia e a juventude asiática com o pensamento próprio africano, pensamento lumumista, pensamento do Kwame Nkrumah, pensamento de Samora Machel, pensamento de Modibo Keïta, pensamento de Tomás Sankara, pensamento da Mana Kimpavita, pensamento de Vita Kanga. Este é o pensamento que nós temos que tirar de África para a Europa, é o pensamento que nós temos que tirar daqui para a Ásia e competirmos, compartilharmos com os outros povos. Porque quando o jovem estiver a falar do pensamento europeu a um europeu, penso eu que estaria a ser um pouco estúpido nesse pensamento. Porque quem tem que me ensinar o que é a Europa é o próprio europeu, é o ocidental. E eu tenho que ensinar ao europeu e ao asiático aquilo que é de África, o pensamento, a filosofia própria africana, aquilo que é a cultura própria africana, o que é que nós somos de verdade. Então, apelo aqui a toda a juventude de todos os cantos de África, não é? Que voltem naquilo que é o pensamento, que procurem os centros do Buvão, que procurem outros centros para ensinar aquilo que é a própria negritude, aquilo que é o próprio africanismo, que eles começam a compreender isso, porque isto aqui é que vai dar a força para as futuras gerações. Os nossos líderes de qualquer parte do mundo andaram naquilo que é o pensamento ocidental e não conseguiram destruir a juventude, não conseguiram preparar a juventude do amanhã. E penso nesse momento que cada jovem nesse momento, seja de onde ele for, da Costa do Marfim, Angola, Moçambique, o resto,
que tome consciência daquilo que é o pensamento negro-africano, que tome consciência daquilo que é a África, no seu geral. Com isso vamos ajudar os nossos líderes, com isso vamos ajudar a África a crescer. E hoje existe uma instituição dentro do FAM que chama-se JADA, que é a União dos Jovens, né, para o Desenvolvimento de África, a partir de agora. Matondo mingi na confessa ngai usana ngai ya korbana ngolo lelo yaligo ngai ndenguza masamba ngana uti na Bakongo na mboka ya Kimba l'équipe Marshall de Mputi avec bon 20 km de province Kanagai. En tout cas na sebeli mingi mpona kotika mboka ngai mpona koya awa kati ya mboka ya Dino Nelson Mandela mpona kopesa lokumu ya ngunza ndenge na lelo tozwi nano molobeli na biso to noko na biso parce que ya liboso nano biso bangunza banda 2003 na banda mosala tonyokwami mpe tokozaki odireke maki biloko ya pamba tozwaki mpe molobeli te na nzela na biso ya mokimbango mais lelo vraiment naza fier mpona tozwi vraiment molakisela biso nensoli nzela ye nde moto azopesa biso privilège po ete biso bangunza mpe tokwako vraiment komikumisa to kotombama mpe totombolama pikake wi biso nde lelo ezali mokolo teke o kimbango ake mikaba lisusu jamais biso tobenga yango lelo nde mokimbango ase délivre mpe aye mpona kopesa biso makasi ke retour na ngai esi emonani lelo toye nde mpona kopete molimo oyo mokimbango akangami te me mokimbango abimi na minyolo wana ye azalaki mpe biso baso bangunza mpe lelo nde toza na esengo lelo biso nyonso tolike toza suki na monoko te yango nde biso toyeli awa mpona kopesa lokumu ya kongunza mokimbango na kati ya nzela biso nzela papa na biso yango wana tozobelela surtout ke biso na Bakongo nazobelela na baninga na biso ya Bakongo nazoyeba te ndenge nini bangunza ya Bakongo basusu baza na kati ya kongi en tant que tozali na président provincial kuna fuki ya muntu asoli mais division surtout na kati ya Mbanza Matadi division bamosusu bazoyeba te esika nini tozoki nzoka ndenge ngunza eza lisusu teke mpo tokendeka na biso kaka kobikisa ntango ozosambela moto maladi to esili nango nzoka nde lere ekoki mpo tozwa position na biso soit l'indépendance na biso l'indépendance soki toluka yango sikoyo tozali deja na papa oyo atelemeli eloko wana mpe azoningisa mokili mpe tomoni yango ke wi ya solo ngunza vraiment tosi tozwi bosolo na biso me bamosusu bazalaka na kati ya distrait ya kolala banzela ndenge na ndenge mpe kokanisa teke ilfo ngunza mpe azala libre nazosenga na bango wana nano bayebi te swati na mboka moyo tozali awa na kati kisamba swati na bamboka ya pembeni baoyo bazose distraire nano bazokanisa fomokuzu nani nano fomokuzu azali papa ndenge fomokimango adimaka na ekunda na ntan wana elingaki na bangunza oyo ya kala ndenge abimaki comme leader abimaki comme nsongi ya nzela esika nde wana vraiment bato bazoyeba teke awa nde susu mokimbango ya mibale babimi lisusu na ntango tozala naza na fiere baninga kotelema surtout baninga ya Bakongo kotika kolanda badistraction lelo awa vraiment tozomona ke afrique nyonso elingani kuna na biso kaka yo kaka na kati litonga na yo ozoteyaka nzoka nde awa baninga na biso nyonso bazozota na mikili ya poto baoyo bayebi deja ndenge elaka ya mfumukimbango ezali tous tosangani awa me bamosusu pourkui bazoyeba te nazosenga na bango bolimbisi swati nini na bandoto swati nini na miso kaka boyo batala esika nini tomoni mpe esika nini towuti baya tosangana ntango biso tokozonga na Bakongo
c'est-à-dire que il faut toyebisa bango bakontinue baluka batika badivision ya pambala pambala deja makambo na biso ekomosika deja ngunza alingi asepela na ye soki biso tozokanisake ifo osakamaka kaka ozokimisa wana eza retard ngunza balobaki ye nde moto akoyala ngunza akoyala posike ngunza elingi oloba mokonzi ya mboka ngunza aza mokonzi ya mboka kimokonzi ya mboka ngo kaka na dispensaire. Si mokonzi ya mboka ngo azala na makambo nyonso. C'est pour cela na remercier ndenge bopesi ngai parole vraiment nga nazosenga kaka Fumu Kimbangu apeta mitema ya mutu nyonso oyo azoyeba nanu valeur ya ngunza te oyo azokatike ngunza azali mutu mosusu bango nde bato mosusu poso moyindo nyonso na kati ya Afrique centrale biso to tozali bango bangunza alors tolamba matambe ya mokuti Kimbangu oyo eteki ngunza na biso ezwa luku mpe poso moyindo azala libere tosepela ndenge ye mokili mobimba asepela yango wana nde totondi bino botondi bino matondo mingi ndeko journaliste na kopesa biso maloba yango biso bato tozali koloba tozali ngunza miaka ya grande kade ya kibuka ekibukisi na mbanza ya mbwa tokanisi oyo epesi biso mpena makasi ya koya lisusu mabongisi to mpe milulu oyo ekufundoli lisusu na kota ya papa ya 80 ya manifeste ya uta oyo mbangu basalaka esi ya manasanda bakanisi bayindo mingi bayebi yango mpenza te yango biso lokola tozali bongo kolanda matambe ya mbangu na religion tuka ya mbangu tokanisi nde na mbela ya nesuka nzela tozwaki makasi ya kokateba na ntina ete bakoki koya lisusu ya elongo na bangunza nyonso ya kombangu milulu oyo ya monene oyo esalisi bandeko nyonso bauti bipai na bipai na biso baetoki na ngambo ya mbwa toye na ntina kokonza bongo soko eze na ino na bangunza mosusu to bandeko mosusu oyo bazali koesite oyo bazali kokoka te koboto bongo motema ya bolingo koya kosangana lisusu esika moko na eleko ye tokomi ya komonisa bongo bokasi ya Fumu-Kimbangu matondo mingi tokanisi oyo tozali bongo kosenga na bango lelo mpona tozali biso banso kokunda etumba tote kolanda matambe ya Fumu-Kimbangu tokanisi etumba biso bangunza nyonso tokoka bongo kosangana po ete na moto nyonso tozali kobela bisika nyonso ezali ya kokongole na Fumu-Kimbangu tokanisi esengeli ayeba ete ezali bongo na promesi po ete mobikisi nyonso ntango akoyaka ayaka kokangola peuple na ye toke lokoso oyo ayelaka kasi mobikisi wana akoyaka pamba te akoyaka na message kanisi na baye nyonso bazali bongo kobelela Fumu-Kimbangu esengeli ete bakwa bongo koyeba kosalela message ya Fumu-Kimbangu nde na oyo tozali bongo kosenga na bango ete biso banso tokoka bongo kosangana bomoko po ete pesa makasi oyo tokotombola religion africaine nde tosengi kaka bomoko ekoka bongo kozala na bangunza nyonso epai biso matondo matondo mamingi ndeko journaliste muzura tureni lungu eti chatinene chatwiji vukana na bangunza ba abansoni ba pour l'Afrique mukati la religion africaine maintenant ngunza balosa ku Congo kwa Brazzaville ntuki fumu ya kimvuka tambuta bachua babingi lwabele kunanda mu tele Congo studio 210 lunguchi muchi msasa twena mbashikwa kwingi tukwenda ni muzolota bandombi takatuba mu distraction takota myome anansoni Fumu-Kimbangu miaka yishi tulongisa mu 1921 mya mingi kata ndombi poka ba mundele poka ba ndombi tufo chikota muna zuri na tapapularo nga tu effectivement takota mubunzambe takutuba a mettre banchi zetu mubunguti l'Afrique ya yikala moko mamundele lumbuti beto na kumanima manensonga nzila vitesa tutanwana muvutukali san toto mya Afrique kwe beto bandombi tabaka kimpwanza tamu
kya kimpeve tabaka kimpwanza kya musuni nga tumpe tadelakana na mazuma mansoni na rasi za zansoni za munzaza salatata nzambi. Donc bakongolais ku Brazzaville talanda nensongi ya nzila na bangunza takota mukati ya religion africaine nga tutabaka indépendance spirituelle ya tunata kwa indépendance politique et takota kwa indépendance scientifique. Sika tubashikira musalabima bieto beto beniko katanata nungako. Sika tukotela mu indépendance jinako katanata salako. Ndo mimu bakabu bote foka salabima bia bensoni bia kabana bionsatu mubunguti nature nzambi watu wanayo tufwechiya sarila buna bufwana kane na tuta salabina bita salama zumakaka. Katubandi kwa ba consommateur metababa producteur. E mubaba producteur fota kota mubunzambi. Mubunguti muntu kama baka bunzambi nzambi boka yirika nza muntu pe fwechi yirika bima le fwechi sa imiter nature e muntu musa imiter nature foka kota mubunzambi. Comme katuta yirika daga chima ko ça veut dire que katabele china bunzambi ko e bunzambi mfumo kimbangu wa natabo mundele wa zaba nchaka kanga 3 mois après 30 ans ya boloko melumuchi mfumo kimbangu weka moneka munjila nensongi ya nzila ta journaliste na kopesa biso maloba biso tozali ngunza balosa ya ndamba touti penza na mbanza na Congo mfua na Brazzaville tozali mokambi ya kimvuka ya Mutamachua na Congo Sud biso nde tozali kokamba na kati ya religion africaine vuduka oyo ezali na bokambemi ya yemele nsongi ya nzila mkumunkusu kia munzala mpanda na ngola bokambi ya bangunza nyonso. Donc toye awa otokulola 97e anniversaire muta mfumu kimbangu mobikisi na biso ya baindo ayaki kosakola kopesa programme ya biso baindo mpe kobelela mokili ya molimo na bitumba oyo tozali na matono mingi na kanisi motuya ezali kitoko mingi mpona bilenge oyo bazolanda biso na kanisi balongwa na distraction pamba te biso tokelama na tata mokeli loposo moyindo e tata mokeli alingi biso pamba te atindala biso mfumu kimbangu boya aya kolongola biso na colonisation spirituelle oyo mondele akotisaki biso babosana te mondele ayebi programme na biso mpona 1917 Marie abima na Portugal na Fatima epai ya bilenge misato Jacinthe, Lucie na François bakende ko instruire ba dirigeants religieux batelisa na ba dirigeants politiques ete bayindo bientôt bakoyamba mobikisi libérateur na bango et mobikisi na biso abimaki 4 ans après wana tozalaki na 1917 Fumu Kimbangu atelemi le 6 avril 1921 mais mondele na 3 mois ya pamba akangi Fumu Kimbangu po aboyaki tokota na bonzambe ya biso elelo bayindo bakomi ko kanisa ete tata mokeli alingi biso te tozomona pasi kolandela bakoposo mosusu tata mokeli alingi biso atindalaki biso Mfumu Kimbangu po aya kokotisa biso na bonzambe tolongwa na distraction na mabina ya kozanga tina tokota na maye oyo Mfumu Kimbangu ayelaki biso oyo na nsongi ya nzila lelo azali kosala continuité ya makambo yango toyoka etokota na kati ya likambo yango yango nde ekokuma biso na indépendance spirituelle yango nde ekomema biso na indépendance politique et baparametre mibale yango ekopesa biso bosomi ya misala tokosala tokotonga mboka na biso tokozala na kati ya paradis ndenge tozowela kokende poto kokende Chine kokende Dubai mpe bongo na bongo bango mpe bakotaki na bonzambe na bango kuna baarabe yango Dubai bato bakomi kowela bamindele bakota na maya bango bachinois bakota na ya bango biso esengeli tokota na mayo Mfumu Kimbangu ayelaki biso programme obimba mondele akokoma moyindo moyindo akokoma mondele yango nde toyeli esangisi biso lelo awa tokota na likanisi oyo Mfumu Kimbangu abimisaki tokokoma mondele na loge nini tango tokokota na maye oyo tata mokeli atiaki na kati ya Mfumu Kimbangu tokososola biso nde lene ya l'humanité tokozongela position na biso ya Egypte oyo tokonzelaki mokili yango nde mondele akomi kolenga kokotisa distraction epai na bayindo bakota na masanga bakota na kindumba bakota na homosexualité tokota na négatif na bosatana pour tokota na botata mokeli te yango nde la jeunesse bazala distraite balanda na nsongi ya nzila
elongo na biso bangunza oyo toye kosala continuité ya mfumu kimbangu yango nde ekobikisa biso tozala na kimia na baboka na biso ya lelo sango nini mpe likambo nini tokoki koloba na balandi na biso oyo bazali bisika na bisika na république démocratique ya congo mpe na bisika nyonso na mokili oyo bazwi bongo libaku ya kolanda biso. Asante mingi ndugu yangu Ndombele na kupatia kauli. Leo ni siku takatifu juu wetu watu weusi. Juu leo ndio siku mkombozi wetu Mfalme Kimbangu alitoa mwili yake juu si watu weusi tupate uhuru. Tunaona imepita miaka 97 wapi alifanya sala ya kuomba na baba Mumbaji na kuomba na mizima babu zetu batuzunguruke juu adui iko natafuta tu atumalize, lakini yeye alilia kwa baba Mkombaji juu baba peke. Leo tuko nakumbuka inapita miaka 97 ya ile sala Mfalme Kimbangu alifanya. Nyuma ile sala Kumbanza Nsanda alisemaka hivi, kisi biko natumtafuta juu bamuue, yeye anajitoa, anatoa mwili yake juu afike fasi baba Mkombaji iko na baba Mkombaji atusamea, tusikie huruma na tuone njia huko. Leo tumetoka Goma, tumetoka mashariki ya Kongo juu tukuye na sie tuasiste mu culte special ya kukumbuka ile sala na kukumbuka ile siku juu mkombozi wetu alitoa mwili yake juu sie watu weusi tupate wokovu leo munjiani songa njia na Mfalme Kimbangu Choma na sai tuko na ita bandugu yetu yote ya mashariki ya Kongo, ukwe Munyarwanda, ukwe Munyarundi, ukwe Munyaganda, ukwe Kongomani, ukwe mtoto wa este ya Kivu, ya Nord, ya Sud, ya Maniema, ya Katanga, ya Kisangani, sisi wote tuchoke Mfalme Kimbangu ni mkombozi wetu. Alijitoa juu wetu sie batu weusi tupate uhuru. Usiseme ke Mfalme Kimbangu ni ya Bakongo juu ya jina. Ni mtu mweusi, rangi njoo inatukutanisha sie bote, inatuunganisha sie bote. Ndio maana sie bandugu yangu ya Esther, bandugu yangu wa Susan Swahilphone, ukwe Kenya, ukwe Nairobi, ukwe fasi yote, mjoke Mfalme Kimbangu ndio mkombozi wako. Hii sala alifanya leo ni sala ya mzuri sana juu maisha yetu. Kama leo tuko hivi juu alijitoa juu wetu sisi wote watu weusi. Ndio mimi naita bandugu yangu yote, ni Mungu ananifuata sai mjue ke Mfalme Kimbangu ni mkombozi wetu. Haiko mkombozi ya Bakongo, na haiko mkombozi ya sisi wote watu weusi. Fasi wote uko, ukwe wapi, ukwe fasi gani, ujueke kama uko mtu weusi, Mfalme Kimbangu ndio mkombozi wako. Alijitoa leo sala yake alituweka sie bote ndani ya amani ya Balongo, ndani ya amani ya batakatifu. Alilomba nguvu na uwezo ya baba Mkombaji ionekane juu ya wetu watu weusi wote. Kwa maana nipenda niongeze tunie bandugu yangu mjueke Mfalme Kimbangu ni mkombozi wetu watu weusi. Sisi wote fasi yote tuko jina semo ya tunapacha ita saa yote ni Mfalme Kimbangu. Soki bomoni biso awa touti na biteni ya Congo Central précisément na mboka boma na Kongo soki to marqué présence awa mokolo malelo mokolo mois de septembre 2018 tobandi eza événement monene soki totali malamu mokolo ya 10 septembre soki tozongi 1921 esali mbula na mbula sanza na sanza mokolo na mokolo 97 ans uta ya biso mobikisi mosikoli mosakoli oyo ayaki po ete aya kokangola biso bayindo Mfumu Kimbangu atelemaki na mbanza sanda po ete asakola lolenge ligne de conduite mpe baprogramme oyo biso bayindo tokolanda mpe apesa biso assurance na oyo tokoya kokokisa lobi yango wana mokolo mwa lelo ezali événement monene eza milulu ya kafu yango wana toza sensibiliser biso bangunza ya Congo Central toza ensemble na bangunza Matadi bangunza ya Mwanda bangunza ya Kimpese ya Mbanzangungu nde toye komarke présence pamba te eza mokolo ya tina makasi po Mfumu Kimbangu amitalisaki po ete akende komitika mpona komipeseka bambeka me kotalisa biso ligne de conduite oyo tokolanda kotalisa biso lolenge oyo lokola makwa po toyeba ke biso bayindo lobi nango nde mikolo tozokoma tokokoma mondele tokolakisa ndakisa mondele okoma moyindo okoma mondele donc ezali milulu moko kafu donc toye kokundula 97e
ane wuta fumuki mbangu asakolaki mpona lobiko na biso bayindo yango raison esali eke tozala sensibiliser en masse tokoma awa na siège ya religion africaine. Mais politique eza nini mpona kati tokamwi tomoni na bayi musulman na bayi ndenge tokolobaka bachristianise batendance yonso bato yonso balati mpe vert noir te basusu balati molato ya pembe basusu balati molato ya motane mais sekele mpenza eza nini na maye tomoni na kati matondo mingi soki totali biso nyonso bayindo quelque soit batendance oyo eyaki kokotela biso me toza kaka moko fumuki mbangu ye wana nde mosangisi na biso eke soki totali malamu religion africaine econcerne moto nyonso mpe tomoni batendance nyonso basosoli ete esengeli toya kokuta na lelo na mokolo ya ntina mpo ete tolakisa bomoko na biso ezali mokolo oyo ya nguya mokolo ya makasi donc ezali eponi moto te eponi kaka loposo moyindo kolandela ligne de conduite oyo ya lobiko na biso yango bomoni bandeko mosusu ya bareligion mosusu étrangère baye baislamize lokola mpe bakristianize mosusu baye pamba te basosoli ete lobiko na biso ezali kaka na ligne de conduite oyo fumuki mbangu atayelaki biso oyo mpe aprécise biso kolandela mpe bilaka na bango oyo balobaki ke na 4e génération ekotelema motangisi ya koya kotangisa bayindo po ete bayindo bayeba lolenge kani bakokokisa mai oyo bango babongisi donc ezali événement oyo concerne moto nyonso etali tendance moko te ya religion moko boye étrangère mais etali biso bayindo donc eza nde elakisi ke bososoli ekomi tellement généralisé yango wana tomoni bandeko ebele bachristianise baislamize mpe bandeko ebele ya baeglise reve batondi awa donc eza lokola bososoli nde ekomi généralisé voilà esengo eza ya makasi oyo eza mokolo biso bangunza tozobetela yango tolo po ete tomoni mayo mfumuki mbangu balobaka sans ke tosalela yango bokasi moko boye songolo ezokenda na kobokisa yango wana epesaka biso ntango nyonso esengo makasi ya kosala lolendo na mokolo yango mpenza tokutanaka erapele mokili mobimbaki ntango tolobelaka sango ya mfumuki mbangu eza po misala na ye emonanaka mpe ekobaka komona soki ezalaki maye moko songolo oyo toyebaki ke ekokokisama te to mpe ekokisamaka te me ntango soki tokosangana boye soki tozokoka kosangana eza po tolakisa na mokili mobimba ete mayo mfumuki mbangu balobaka na biso na mbanza nsanga na mokolo ya zoni ya sanza ya libwa otoyoko kama libwa tuni mibale na moko ekokisamaka mpe ezokoba kokokisama mpe ekokobaka kokokisama po ete biso nde bangunza bato toyebi bozindo ya mayango na nzela ya misongi ya nzela matondo ngunza kasi soko bozali na message mosusu ya kopesa na bangunza esusu oyo babungisi bozindo ya sango ya fumuki mbangu mpe mpona prophétie ya 4e président baignore yonso ya ntina oyo fumuki mbangu aloba mpe ekokisama baboyi yango kaka mpe mpona prophétie ya 4e président matondo mingi eza mpenza malamu mingi tolobela bandeko siri yango ntango tobetaka lisolo ya mfumuki mbangu tokotika lomona ata esika moko te mfumuki mbangu afinga moto to aloba na moto liloba moko ya mabe mfumuki mbangu azalaki na bato ya misala mabe kasi ata mokolo moko te atikala koloba na bango liloba moko ya mabe boni biso baye toye kolanda nzela ya mfumuki mbangu tobandela nanu yambo na kofingana entre biso na biso wana eza ezaleli ya mfumuki mbangu te mingi ya maye tozomona lelo na bandeko bangunza eza bizaleli bie bautaki nango na kimu yesu mpe bizaleli bie bazokopia na kimu yesu bapaster bafinganaka entre bango na bango bandimanaka te bamemi mpe molimo wana epai ya bangunza nani vrai ngunza nani fo ngunza mfumuki mbangu nde ayebi ba vrai ngunza mfumuki mbangu nde ayebi ba fo ngunza entre biso na biso topotana te tolukana te tosambana te nga na leki yo leki boyeboye te mpona likambo ya 4e président nga na kosenga na bandeko bangunza bakotaka chambre basenga na mfumuki mbangu po biso nyonso bangunza tose référé na mfumuki mbangu alimbolela bango malamu ntango mosusu kimosuni nde ezosala bango mfumuki mbangu alobaki likambo ya barépublique te ke 1e république 2e république 3e république 4e république bisika ta mosusu bangunza bazokosamela yango wana mfumuki mbangu alobaka likambo ya bakonzi 1er président
deuxième président, troisième président, puis quatrième président. Bino Bolobi, président Kabila, basusu balobi aza quatrième président, ce qui sur le plan mathématique. Spirituellement, aza quatrième président, pas aussi les mandat ya tata na ye Muzeka Kebe. Batondo mingi, tozoli kana histoire Mfumu Kimbangu abalaki nengwa mwili. To azalaki mwasi ya ndeko na ye ya Tatando Petolo Mpata noko na ye. Président Kabila Bolobi azosilisa mandat ya tata na ye. Soki totangi Mfumu Kimbangu oyo a héritaki mwasi ya moto tope ya ndeko na ye tokoloba nini c'est que nengwa mwili tokotanga ye nengwa ya Mfumu Kimbangu te tokotanga ye nengwa ya Tatando Petolo Mpata bongo tina tata liangenda ndeki solokele tata ya lungane kozala nini eza troisième république tende tozolobela eza likambo misato soki bolobi tozaka na troisième république matondo tokondima mais tokotuna bino motuna troisième république yango ekambami na bakonzi boni moko mibale misato to mine to boni Mfumu Kimbangu alobeli makambo ya troisième république te quatrième république te balobelaki likambo ya bakonzi donc va se retrouver bakonzi yango nyonso mine la première république c'est la Mfumu Kimbangu alobaka nini mpona bayo nasengi na bandeko bangunza bozonga nanu koconsidere Mfumu Kimbangu alakisa bino malamu eza la personne ya président Kabila te autant mosusu bino bokanisaka te todefendaka biso tozodefendre bilaka ya Mfumu Kimbangu na mokonzi ya mine ye wana soki ase retrouve mokonzi ya mine eza na libala moko te na kosilisa manda moko songolo to mpe kozwa manda moko songolo na moto moko songolo likambo ezali ya kozala mokonzi wa boni réalité oyo azaleli mokonzi wana ya mine biso tozotala oyo wana te tozotala nini Mfumu Kimbangu alobaki kati na bango na bayeba sosoli biso malamu sosolo yango malamu te Mfumu Kimbangu alobela si bakonzi mine président Kabila ye wana mokonzi wana ya mine matondo ngunza mpona kosukisa batikaka na makanisi to na mitu ya bato ngunza fo azala trop mystique soko tokoloba banzete bamikila ya bapunda za nzefo tina se azali koleka milingi ezali kobima na matoi toyebi te mais eleko oyo tomoni bangunza kodefile na micro ya baitobola moka bauti fois Angola bangunza nyonso bilenge différence wana eza po nini est ce que ebongwani to bakotisaka bato makambo malongo balitelema Mfumu Kimbangu toyekola bango epai ya mondele kasi toyekola bango epai na bango moko Mfumu Kimbangu babotami na 1887 bakangami na 1921 azalaki na milenge makasi donc Mfumu Kimbangu asalaki mosalo na kopapa te azwaki mosalo na kopapa te abotamaki nango mpe asali yango na bolili kino na bompaka na ye kino kozonga mokila molili basusu balobi tokopie Mfumu Kimbangu photo même ya Mfumu Kimbangu eza photo bakangaki bango na bolo molato balataki eza molato basusu balobi ezalaki molato bazango betela flex na kambo tata mpadi na photo kako toza nango na Mfumu Kimbangu bazalaki na tata mpadi na tata bamba na tata mavunda ntango balataki molato wana Mfumu Kimbangu alataki banso wana mpe bazalaka kobeta flits na nkambo eza molato ya bolo quelque part ndele soki alakisa biso photo wana ya Mfumu Kimbangu na lolenge wana ezalaki mwa lolenge ntango mosu ya koluka koyilie banda tokozwa Mfumu Kimbangu te koma kolata maputa tokoma kotambola makolo ngulu mpo elongi ya Mfumu Kimbangu elilingi ya Mfumu Kimbangu tomonaka baza makolo te wana eza ya boloko kasi tokota nde kati ya Mfumu tososola malamu kati na bilaka ya Mfumu Kimbangu balobaka eleko ya mine akotelemisa bilenge mpona nini batata mpadi batata bamba baza bangunza oyo Mfumu Kimbangu abie kaka lolenge mpe lelo na esolo nzela abieki bangunza tokomona nini na bileko wana
bambuta mutu wana bazalaki bakoli banuni kosala kasi na bolenge na bango basali te to mpe bakomisa te bainfluencer bapesaki bango kino banuni nde sika mfumuki mbango akolobaki génération ya bino bamikolo te na kotelemisa nakosala na bilenge oyo bana na bino bakoteya bino lisusu ekamusa bino te omona ete na bilenge oyo eleko oyo bamonza baza ya bilenge ya koboyeba ngai mokobanga bandaka mosalo azalaki elenge matokomonza kasi na bandeko bakokotaka na mokili ya internet bazali kondongwana kuna bandeko mosusu balobi le 9 ezali likanisi fumuki mbango akotanaka nde na bango précisément bango nde bayaka nango mituro oyo fumuki mbango apekisi alobi bato basangana te na kombo na ye bato baloba eloko te moto na moto abima kaka epai na ye atala moi eleki ndenge bino bangonza bosangani lelo mbeba te na fumuki mbango ngai nayebi mfumuki mbango malamu likambo wana soki balingi yango te bapesela yango nzela te ekokisama bakatoliki balobaki awa mbala oyo akobika te akokende basali nyonso basalaki mfumuki mbango adejoue yango mpo apeselaki yango nzela te soki bosangani oyo mfumuki mbango apesela yango nzela te mbele elingaki ezala pe te parce que mfumuki mbango bametrisaka mpe bakontrolaka mopepe mai mpe mabele ntango mosusu bakokaki konokisa mvula moko kobanda ntongo oyo empêche mpe bandeko babima te mpo asepeli te na bosangani wana kasi ngai na koloba boye na bandeko bazotambola na nkombo ya mfumuki mbango bazwaka mwa ntango mokie ya kokutana na mfumuki mbango bapesaki bango mayo bapesaki bamizongisa malamu kati na bango bakomona ete bakokisi te mission oyo mfumuki mbango apesaki bango po ntango bakomaki epai ya nensongi ya nzila bapesaki bango mpe lisusu mission moko songolo mais mpo na sentiment ya kimosuni bake kosala oyo bake kosala e bacontredire ngai nalobi yango ete wuta bakoma na etamboleli wana mpo bango bakoma nango bamonanaka lisu na mfumuki mbango te bakobangisa biso te bakokosa biso te mpo oyo tozoloba eza bongo tokofingana te tokolobana kaka nde sembo soki bakutanaka na mfumuki mbango batalisa biso mpo na nini mokonzi ya mboka abimisaki dauphin mpe nalandaki bandeko basusu kutu balobaki ke passation de pouvoir moko ezosalema na ndenge ya kimia oyo ntango mosusu ezoyebana te moto mpo alobi bongo akutanaka na mfumuki ngeta bakutanaka na mfumuki mbango bayebisa biso nani aza na bokonzi mpe azopesa yango na nani ntango passation de pouvoir esalemaka elobamaka te ke na bileko ezoya passation de pouvoir moko ekosalema te ezalaka esi esalami nde tokoya kotanga bilemo bapesa biso précision mfumuki mbango passation de pouvoir wana ezosalema nani aza na bokonzi azopesa na nani mfumuki mbango ntango alobaka likambo abombamaka te alobaka sembo ke nakoni songolo pakala po asala likambo boye nakoni pakala po asala likambo songolo bokutanaki na mfumuki mbango oyo wana alobaki na bino boloba na biso ke ezalaki moto boye na likambo boye na esika boye matondo bandeko balandi bomoni esika kani tobendi mpenza suka ya masolo na biso mwa mokolo mwa lelo tolingaki na mwa lombango totila bino mayekani maleki mokolo mwa lelo awa na mongo Congo siège social ya religion Congo africaine tolobi religion futuka mfumuki mbango masolo mabandaki masolo makobaki tala epai kani masolo mabiso mabendi suka lelo tolobi eze kosala esengo awa na ndako ya yambo ya mfumuki mbango tomoni bareligion yonso na baindo ye bakenda na bareligion importe bayingeli na esika mpo ya korekonetre lisusu mfumuki mbango lisiko ya loposo bangunza ye baze na ino mosika bangunza ye na ino baze kozwa mosala ntango mosusu ya kofingaka na ino nesongi ya nzela ya kolobaka na ino mabe ya nesongi ya nzela soko tokotuna bino motuna mosala tataki eli likolo na si apesaki bino yango wana
tokoliki ate soko mosala tata kelili kona se apesaki bino eze tumba lobiko loposo moindo boya tosangena misapi ebele na loboko esanganaka po esala bongo bukasi bangunza bakeseni makabo makeseni tokosangena bongo mpo ya kokokisa bilaka ya mfumukimba lelo 10 septembre lelo epai kani tosangenaki na mongo kongo lelo epai kani touti lisusu kosala losambo oyo mfumukimbangu asalaka 97 ans passé okanisi nini yo ngunza elobeli yo nini moindo esika ozwami ekanisi si yo nini pastor ekanisi si yo nini imam ya moindo maye maloba mina losambo ya mfumukimbangu maye matangemi lelo awa na mongo kongo mateya extrait ya mateya ye totili bino ya nesongi atila lelo na mongo kongo esika yo ozwami okanisi nini olobi nini mfumukimbangu epai na yo aze slogan mfumukimbangu epai na yo aze lokola nzembo ezangi signification to mfumukimbangu epai na yo aze moto ya ntina référence ya lokoso moyi tokolikia etandeze ngonga tozongisi matondo na bino bonso ye bolandaki biso totombeli lisusu boyei bolamu to bonyati malamu na mabele ya bankoko ya nengwa faranga po nini te papa faranga esika otikali kuna na mikili ya malili po nini te nengwa lusansu nengwa nanga pe nengwa mbofi tolobi kimia ya mfumukimbangu balongo pe bankoko ezala na bino tokutani na manaka isusu matondo